Papa azate outap. Na Congo millionnaire misi azalakate nani yebisanga nana ka millionnaire na Congo. Azate. Non soka wana pona lobino bosuite ngozo la balinguni ba munguna batu bazwa. Yebisanga misi congolais nini azana jet privé. Azate. À part Gims. C'est chance à part Gims po ebele ba koma ko yasila. Oya na gaz de. Sko bino bona gaz yebisanga bona jet privé. Gims a songa soki alonge Maroc. Pour à Paris à mati jet privé. Sko biso na bino to mataka to kena nini Air nini Air Ethiopia. Air France. C'est airline. Lundi nozonga mardi. Keba yazo senga ba porter parole ba faire ba visa senga faire après ça va porter parole ba visa peut-être keba yazo senga ba faire moi le roi peut défendre faire a senga le visa ngana défendre faire ngana défendre l'MP la chakule na chef de gouvernement ça c'est la dit mais ça c'est la soir koufit aïe Haye foye que he joue maman na hatu na anglais he foye ha me sorry he joue kuna babi mutazo beta lempela ne grandi musique grand chanteur pe na biso ba mission tout o Vincent et Abeng sanakata ya nini wana mutelegipe mucho azate luvunu azate luvunu mucho azate na liste luvunu azate na lobby ba mission oyo azate tika lokate yoka alapela pe na tina beta zenite pas l'empela asa leader capacité beta déjà chef de gouvernement capacité na bisa beta déjà ba mission tout o wana ba bengisi wana na muteleki l'empela azate ni na koyemba ni na kobina ni na spérer azate même na gaz ba ça fait ça coller obina sunde na obina te na Kinshasa Brazzaville mokili mobimba boyo kansango malamu oyo eye otunanga nini yo nini yango lisusu yo pe Flat Hotel HP eye pona kokokisa bareve na bino etongami na banorme international pona baséjour na bino na bavacances na bino boza pepele ebongo pona kolia pe komela Flat Hotel HP atie na disposition na bino restaurant VIP pona masanga qualité nyonso bokoluka ezali Flat Hotel HP abakiseli bino lisusu wifi ya ofele lokola kaka na poto ndeko na ngai côté électricité bosana na yo molili po Flat Hotel HP ateli bino générateur ya tumu pia botuni ngai soki Flat Hotel HP ezwami wapi Flat Hotel HP ezwami bongo na commune ya Kalamu centre-ville na quartier Kimbangu avenue Makanza numéro 10 Pona ba réservation ya ba chambre bobenga na ba numéro oyo plus 243 90 38 96 420 ebongo pona bino bana poto tobengaka ba professionnel bobenga na ba numéro oyo plus 33 60 53 84 625 Flat Hotel HP epesameli biso lokola bokonzi ya likolo epesamela moto nyonso oyo ezali kado signé Flat Hotel HP. Vous êtes commerçant, transporteur ou encore livreur, vous avez besoin de déplacer vos marchandises, vos cargaisons ou vos matériels d'une ville à une autre ou encore d'une province vers Kinshasa et vice-versa. Obstiné SARL met à votre disposition un équipage professionnel et des camions d'une capacité de plus ou moins 40 tonnes. Nous sommes disposés à vous accompagner et vous permettre de disposer des engins efficaces pour tous vos besoins de transport.
Obstiné SARL, la solution logistique idéale. Cette émission est offerte par Papy Leroy à la carte illimitée. Et voilà, merci à vous tous qui sont branchés. Scotch en ce moment sur Wantachi Télévision, votre chaîne Oyo. Puis ça une information en temps réel. C'est votre humble serviteur. Je reste malé le Wantachi de la presse. Neganeb Sarabino. Tu as kawana pona ko solo la makambo so makambo za boti ko mona ngolo moge yindi we ranson ba pimele ba visa. Mais tellement l'accès bango azan koyi le roi de la forêt a ba visé à quelques musiciens. Na minute Oyo déjà Zénith confirmé le 25 septembre. Oui, on sonne aux Alabons, on a la salle mythique à Paris, Zénith de Paris. Alors, banani baza invité, banani baza invité, banani bazu visa, banani bazu visa. Alors, le lot, on a ziana parce que tu as dit moi ndungu que oui, on sonne invité à l'Mpela, na Zénith de Paris, mais Sankara boya kiango. Sankara boya ki makambo alobi non jamais ko bengisa l'Mpela. Parce que solana ziana wa le lot yeba vraiment si réellement à l'Mpela za invité. To yeba pe album ya l'Mpela go bimakan. N'ebisa kizeno qu'est-ce que c'est kufiluko qu'est-ce que ça gêne ça nazo lingate ya Willy Mouchene code mboka le code mondial veut asala ba petit na ye veut asala kana ba petit na ye depuis tilelo ya Willy Mouchene code mboka merci mon vieux pour tout ozo ça la biso merci aussi infiniment la Junior Consi Vandu les boss de l'HP Junior Consi Vandu Simon Templar merci na yo merci aussi infiniment na Yannick Kini le patron lui-même maître Yannick Kini le bourgeois boss patron. Merci na Yannick Kini na okosala. Merci aussi infiniment na Tonton Warren G na bosanioté merci na yo merci aussi na mon ami Alex Moulimbi donc voilà Andrea Kabafok du Sud na bosante Youssouf Pourada bourgeois de la ville moninga ya Trezege Muzala demi-dié merci na Luzo Mbata merci na Igelonge Kapainda ba central na kati ba kina toujours ensemble toso na Ziana Gradi Swapa Ziana les japonais mutunanga ya tongo bonne santé ngama otuna bonne santé te otuna nga bonne santé moni badioro beti badioro na bangia o ba climat ya Willy Mouchene te climat on bien ya Willy Koda Mboka ya Willy mais c'est non ana jet privé veo ya bossa na ba petit ya rosaka te Willy Mouchene Koda Mboka ve botona ngwana petit nozi na pesio ziana les japonais nungu ziana zo kana te yebisa biso na no bungi boyo za wapi. Nasana Kisasa ndeka na lobaka que chacun portera sa propre recherche tout ça la recherche des pères quotidiens donc ils sont rejoint la musique tika so rejoint la musique tika lokola to luka biso nyoso se mutazui azate da ba tout bazo millionnaire azate na musique papa azate a utap na Congo millionnaire musicien azalaka te nani yebisanga nana ka millionnaire na Congo azate no soka wana pona no bino bozuite ngo za la balinguni ba munguna ba tu bazo yebisanga musicien congolais nini azana jet privé azate à part Gims. Qu'est-ce que chance à part Gims po ebele ba koma ko yasila oya na gaz te parce que bino bona gaz yebisanga bona jet privé Gims a songa soki alonge Maroc po akota Paris a mati jet privé parce que biso na bino to mataka to kena nini Air Ethiopia Air France Airline Trésor Mafungu Odimba le meilleur producteur congolais à décennie ne peut que Londres no kena Air Ethiopia. Ok Londres. Zana enfin famille on a ba récompensé ziana. Zana wumeli na kopo ya ndule. Les familles récompensées famille to ba famille mpele récompensé ziana ok Londres. Na lingi na la kisa Sankara de kuta petio na Sankara ke. Yo na sa petana Sankara. Ah ziana zela malembe toke malembe. Ziana Sankara za petit nao. Petit na ngai wana pic petit na ngai donc petit na nga moko boye. Tala misika konga kakua oui na biso na lingi na la sa petit Sankara no ke Londres pampa na zongi pe no ke Londres no tika na kala so pamba mais yakenda kazonga yakenda pena za résident kuna kia zongi na ye yozo kende pozonga mais yakenda kazonga te yatika bana kunati na lobi na zo l'accès démonstration mo ke na obeta ngo pampa donc na ke lundi na zonga mardi keba yazo sengela ba porte-parole ba faire ba visa asenga faire après ça ba porte-parole ba visa peut-être keba yazo senga ba faire amo lo yo peut défendre faire asenga lo visa ngana défendre faire te ngana défendre l'MP la chakule na chef de gouvernement ça c'est là dit misa si la so akufit yesa miseni ni asana succès na mboko l'MP la beti concert na Londres plan sarnaté wapi image yana yi wapi image kisango non osana concert na tina joko la kisango romona wana concert na tina joko la concert romona plein au sarnaté troso mafungo odima mais producteur congolais a descendi ba Simon Bongo ba koti ba teliko ba koti mila ye ngani bango mila koti mila bibo kata reni ya comment on dit reni
maman na ye il faut que il joue maman na hatu en anglais il faut il sorry il joue kuna babi mutazo beta lempela chef du gouvernement a senti notre city. En tout cas, merci Nico Lebrun, vous avez faire un message de dire il y a de l'homme là. Il va se mouvoir de dire prochaine Ingana, de dire Goyi. Prochaine Ingana. Oh, Lili, c'est bien quoi? God est Paloma. Está chanté Congo. Depuis ce Colama. Si, c'est lui, non? On va dire que je suis en train Mokololi wekoya, omatana biso mibale. Omata mokute, ekamata biso mibale. Ikulu moko, simetere moko. Kamakamata milimu na ye, akumemba na ye, amore de Oh, Lina Love. Alain Pela sila robeta nini papa ah mise na biso mise kongola sila rasoki asili soka kufi Alain Pela ne grandi musique grand chanteur pe na biso ba mise tout Vincent a bengis na kata ya nini wana mteleki pe mocho azate ah lufunu azate lufunu mocho azate na liste lufunu azate na lobby ba mise oyo azate tika yokate yoka Alain Pela pe na tina beta ce n'était pas Alain Pela asa leader capacité beta déjà chef de gouvernement capacité na bisa ya beta déjà ba mise tout o wana ba bengisi wana na mutaleki Alain Pela azate ni na koyemba ni na kobina ni na expérience azate même na gas ba ça fait ça coller obina sunda na obina tena boso akoli bongo uwera kasi est-ce moni wera est-ce wera foxa Poza wera mukola jibe mais abina danger c'est va foxa suko bina na obina personne abina danger grand danseur personne grand danseur même jibe papa chéri grand danseur mikolo umuna papa chéri biloko betate papa lioji PC moté prêtre zana et ça la passe pour na nini soki samba lobi ka vérité à famille Mpela que famille Mpela musique simba ka lisusu te famille Mpela ba vida yo passe wana ça la ko ya nini orchestre nini o musique simba na mboko
c'est belé. Ça te musique ça te fallait pas mettre musique au monde. Ba faire ba mettre héritier ba mettre ba concert au monde ngote siana. Ba wera wana pas mettre Zénith. La bête Londres reine Angleterre ailleurs. Ne gandi musicien a aussi la thé, puis a aussi la thé a bête na Londres plein. Pe na bisio yeba vient sonner concert wana akeko beta na poto za fierté mboka. Na Congo awa musique silaki. Vient sonner a beta Zénith même à l'impela a s'appelle ba flair. A s'appelle ba flair a beta. Ton a posé Simba. Toi, on a posé mais petit ça 42 ndoki. Petit wana, il faut se planning na Adolphe. Grâce à Adolphe Né Sankara aya wenge. Grâce à Adolphe Né Sankara akoma Sankara. Petit na gafa ça vient sonner que na jibe yem ta sala ba comme na mbongo. Plus jamais Sankara gafa petit wana. Tant wenge sala maka Alain Pela kota wenge na ba 84 Sankara azala kutute. Wana sakoye ba te sakana mukiliso akoya. Azalaka te il y a le bon na côté lié mais par rapport au concept ça le bien on a concept nini polémique inde comme ça oui on a jibe na l'art so polémique on a zakate ba wenge zaka wenge me ba l'art ba jibe na ba ba koma nango lelo me banga bazana ngote tango wenge e panzana sangapa azalaka te tango wenge panzani polémique pe ya wenge yemba bako ezalaka te Petit Adolphe apangaka sapato tata habite petit yaka musala zo sala kokufa pona azana bandela teka fufu yaka petit to sa musala mais zana mutu nyonso na mokili azana ana debi na yo pe bato ba yebi sana ba yebi kana zana mutu yana na TV za kisi njora azala kande reconnaissant so aza reconnaissant te pas vient Adolphe moni aza modi parce que reconnaissant grâce à veneta talongné na bandela teka fufu habite kota na ma musique nda koti tango yaka na maison mère azala pe porte parole te azala ka muta ba asala ba show taba ba chance ya Sankara pas petit asala ba show ayi pe ko lo bate musani yango musani yango wera so ake concert avant mata omona ye ayi na ba show te andi mango akesi musani yango na bosiko yandi bango me koma aboya bato ba ozali bosona bato basani makamko lekai fala ndima bango pe lelo petit wana azolo ba akomi masa millionnaire mutalo ba millionnaire wana tango aza na kati ya chana te pona lo bateka masa nei ka lelo ndo abike ya komi masa millionnaire mais ça bongo tiziana papa asala la fierté à mutu so amoni mutu na komi ba eloge comme comment peut se ba eloge asa muta profit et ça profite te amuta profit asa muta profit po yonga no to ba ina passe lelo so na minno beta to lo pongo to bangana na passe ngalo ngayo to na yo mutu pas zwinga na sate to luka kaka pe mutu so na musique sate so zutika lo walo lo bango trop mutu akotika ndenge ni nanu carrière ne comme na fin ta otika ndenge na bisa utala pas fidèle du coup atika te pas fidèle du patron millionnaire ana mbongo bele mais atika te bon ba otika ni ba beta ba continuer mais ba pensa mono seul tous les secteurs beta mutu fongola ba sala ngoza ba vina so ba rambo kofi prêtre virambo mutu to félicite ko lo bani kofi pe to kota ka mama to ngoma kofi ko fazo makisi njora vena onjora mutu banda ina pasi ko fa meme poto net nzora pena kembi fort il faut kende pe nzora pena lo ba na ziana ngai na okene na mbono ko futa pe bien ke poto mais no kete fona na idoi na okene na ngona musala oyo pona monela ngo pasi il faut kende ndo ndenga na okay Londres na gasi ya Trésor Mavungu na Mavungu Trésor Mavungu na politique congolaise a descendi politique oyo apesa kashimba moko nga kanti siko okende poto grâce à ya famille mpela okay Trésor Mavungu na okende politique na ngai ya Alain Pela politique na ngate to vanda papa on le met au télé mais comprenez je suis avec Ziana japonais yé pena le défenseur ya bien ça porter parole la famille Mpela Mobimba donc na banda na papa yoka te na mama na mona suka na bango tu bango na ba Piscis Pela na ba Nelly Pela na ba Bourron Pela na ba Christian Pela na ba ya Dodo Pela do baza ebe na ba meta yoga na bamputu bango tu ngai isia na japonais na motivé pe kasi famille Mpela balbum e bimakako balbum ezo bimate na bité so za vaccin BCB jetoni te Alain Pela bientôt flèche empoisonnée on va toujours que nous sommes pas là pour poisonner quelqu'un nous sommes contre bateau balingate musique bateau simba anani on doit faire flèche empoisonnée depuis 2019 toi en 2021 na bisa yo e ba émission to sala na yo pa Willy libanda ya Willy Musheni lo ba makambo yo ba mise belé basali ba album belé simbi pe tasko mo chwa paka na bango amis album na luenge simba te obi ke ba se kavie yo moni via zo temps mona kanyo kaka olobi ni ba mise belé ba mise album simbi simbi ko mise simbi ko saka musique ya nango ke musique ese na Congo musique ya nango ba mise bazana bango simbi na ba niveau na bango esi na ba niveau na bango ba to sepeleti ba rumba pe baby rume ko ba brutal
rumba lelo comme bitumba ah luamba la mukako rumbe baby makasi rumbe comme bitumba ba rumbe bena yo comme bitumba rumba bien zaki ba faire edit to ka faire edit ba Koffi Olomide ba lempe ba neti mocho grand chanteur mutali ka lempe na yemba sati neti faire pena fanatique à lempe le numéro 1 alors yepena ah comment donc a repema na mosolo yemba tiba yemba yena vient chakulenda Paul Moutou le transporteur témoin de faire grand chanteur à l'épée grand chanteur comme bête à Dio et s'il tu peux grand chanteur Fali peut grand chanteur t'es Fali t'es ah tu fais les mensonges yemba tes papa Dans ce là banzembo simba pena banzembo simba ezo simba balbum ezo simba faut chanter yoka autant faire la mango yemba chagogan ça la Fali na cheki te nako yemba longo la Fali cha hérité ah papa so ba chinzem oya so la lia so a chi fala yemba ngwa yemba ndini même yomo ko seka monike mabe do tika ferré c'est la makambo zo lo ba onde lo ba ka chacun portant son propre charge dans le bo même charge no mo quoi banga no mama musique Congo ta yebisanga netinga pena banana vanda na batu oyo ba yebi musique famille pela na mona so orchestre okota te po orchestre pe okota esala na ngopete ti famille pela po orchestre on peut kufa na ngope na bete ba versa ezali yo la tarana yo ko la teza problème o la tarana yo on tarana yo ko la ta pena ko tano la taka na bi orchestre neni po na beta ndemo na ba leader na bango de mettre ndemo na leader na bango na to beta bila momo na la ta kinga na président na bango to kutana ki pa ya fiona viana misa pesi nga yepe bazu ba pesi président sika président orchestre ni président kufa président orchestre ni au moins président ba benga leader makasi wana o ba to loba papa me to kutani ko ya bonati leader makasi ngo ya génération tuna Willy Musheni ko damboka ya génération ni misi siko prétend Willy Musheni tuna vie azana bi président ni via ebisonga lo balanga ya linga biloko tese no ko tsa fena makambo mais Willy Musheni a mercenaire na choité misi azana pona ke pa wa mécène yo yeso Willy Musheni sana boyo yebisanga soneti yo okana tena na bato ya BCBG so etali Willy Musheni na nini yo yepa Willy Musheni a aider ko aider neti vie pena merci mbonga bien na zwaki je dis mon bien donc si tu fais na yo zo kosa no nga wa malele benga vie ya Willy Musheni o ki arriver ça benga vie yo sana na mbonga bien na compte na bisa yo malele wana vie mtazanga kama bena mukila zate na lelai makasi na esi vena expliquer vie mabayaki na jumura jana yana na pali et c'est vena sa vidéo habité ou sa vidéo te zora kini mais makambo ndeve akomna aposa makambo trop makambo yo asali pa na o ndeve alingi sute to yenga na bakine alingi te vie petit bo beta net na petit yo faut beta Londres papa zongi donc no beta ko na ta yakati Alain Pela suki na kata suki OK kata suki na Londres na kata Alain Pela tika ne Paris comment on va à Londres te akene concert ce qu'on a Londres ba kangi ba yo zonga te kan Angleterre bi il for you right now he Londres do atika la akosonga te il for you now boya zonga bi fo fanda ba promoni musique obeti ba mindele ba bini tala ozana concert relaxé bon ba comprendre ve na Simon Mbongo merci to sepeli ve Simon Mbongo telikoi en tout cas coup de chapeau. En tout cas, vous êtes belé, aimé salo, manyama bazé belé, bilamba est belé, Vessa Bolenge donc vous êtes belé, Yamamoto, Jojo Mouya chef d'état-major. Quand on continue dans Londres, on a bossé na pesimba mambote na venanga yananga, wana yaya, ya koko Arafat Makizembe, na bossé nte ya Angel Musweli Makizembe, wana bena ba yaya famille, grand frère propre, na ganter propre, donc voilà. Angel Musweli Makizembe, Koko Arafat Makizembe, toujours grand frère propre. Donc voilà, Londres, on a maboko. C'est un japonais. Prêtre, Alphonsine Tango prêtre, na Londres, Londres, ils en a battu. Alors, on confirme que Ranson a invité Alain Pela na Zénith. Abengi, donc Abengi ou Mochoate, Mochopa Bengi était. Azune ba petit na ye oya sala. Alain banane. Neti héritier. Comme ta salaire. Te petit a wera. Nabi posa wera na bengi petit na sala. Abengi héritier. Abengi Fabigas. Basa mo ebele. Ketanga ko yum de bengi. Yo journaliste. Te la msuba oyati. Bo faire non qui peut bengi so ferete. Faire invité. Bo c'est le. Il paraît. Donc Abengi ba petit na oya il paraît ko sala brigade il pas ko sala ba de mukuse ba ko sala. Ye wana bana mikie bana na ya mikie sala ki. Yanga bino ba petit boya.
bochanga pona makambo po makambo to sala ozoluka oyo est-ce que bato tinda yo to yemo sala ngona propre volonté na ba stina ngai te nazo beta masolo moko bo oyo ezalaka originalité ya makambo eta mwana Congo il faut que mutu na place na ye net hérité tanga longa pa na maison mais asa la fierté maison mais faut c'est pas hérité gogan asa laisser le musicien oyo no sala fierté maison mais à part ba faire aza chanteur moko na éviter son nanan comprends hérité par ça la fierté maison mais bientôt coup de chapeau hérité alors na lelo soki ko travailler na ba mocho na famille mpelate na biso lelo ko travailler na famille mpelate zana orchestre moko na Congo na ndenga bien orchestre moko pena o zana ngo ke ndep na leader moko zana Alex pe carrière a continuer carrière na ya mamba qui porte parole orchestre ezana mbongo ezate na mboko na Congo il n'y a pas d'orchestre ici dans ce pays. Osiana prend cachet pour. Non, il n'y a pas, mon frère. Il n'y a pas. Et ça t'est. Oh, et ça t'est. Papa Bougara Pandi. Non, monsieur, ça t'est. Guy Basket, double continent, Maître Lourd et tout. Maître Lourd, on a passé au moté. Maître Lourd et tout, on a passé Maître Lourd au moté. Nabisayo, Petit Sankara. Bah si monsieur mbongo pas après longola na petit wana longola na petit wana te longola petit wana okoza mukolo na ye mais longola petit wana te longola na petit po yo ndi mate mutu mwa na plateau mo boya benga ope petit wana zia na isa bien te longola petit wana benga ata master wana nazo benga petit na sans Singapour na beta forme koleka yo na benga forme na beta na ba Sankara za guerre de centenaire guerre de centenaire bay kanto ne guerre de centenaire Sankara za parmi aka alata wapi bilamani sakamisa na TV yo mona Bilema sakamisa na TV ko na yango na obeta azate mosuzi nous obeta be ikato mona rege sata ya makamuna ye sakarisi masina Hollanda papa oh eza lokola yo neti eza lokola mututu ate mona nani yakosa sa perdre ah oui sakare na rapoto na beta en forme na lekina c'était somba ba jeep au film na kuna kenanda kwa Sankara mona de jeep ya na mer laksango ya yena ya mer flato to zab chez Junior on kosi vandu na HP Junior kosi vandu na HP non moni bon bien propre na kati on so na vetenga na faza lelo na so na benga vena biso izia na faza message de ke ve danda bonga yo kizia na ve moi jour moko ya zia non kosi vandu prêtre na pesi mbote so moni muto asunga mutu faut za reconnaissant kuninga to za lokola Masalanga Sankara reconnaissait donc andimaka tata teti lelo ingrat ya finga tata tata ti ya bio alobango déjà que mutane na wenge wera lekela batu alobango déjà oza problème na Sankara to ni yebisa biso non te omoni epesinga kana ba popo abimisaki devant mama lempela marambu ya président wera na mamba jibe ngam na kumisa bona mbongo matolo yo jibe pana na kobeta dabo mbole kala yango na famina ndemo ngandeni Atana yo Sankara asaka wapi pour ça HB déjà abano kuma ne mambo non ce que comprendre la conception Sankara lobela na sens nini polémique on ba salisa ba wera na ba JB yena mosaka yango nde komisa JB na wera na mbongo polémique alobite kana yem tazwa mbongo apia bango na biso wenge tango panzani de polémique bandi ko carbone ya wenge polémique bandi mais ça ka bazala pa mi batongo wenge panzani bazala ti bazala te wenge te batite panzani Sankara azala wenge panzani tango wera ba bandi makabu ba Sankara bazala azala te après le temps de tata na ye abi petezo ke mana banda l'autre ka fufu sako moko sans frappe yaka l'autre ka fufu tuna masane les éléments tuna ebisa tuna ndena komane mutaba bombe na poto okosi yo mona te vidéo bimaki avec zema be liboma na banda o rappeler te okosi tellement bino a porter parole bo salaka union de porter parole te bo sunga des éléments na poto des éléments campa muté beba maître Chai Ngingi maître Chai kuna na kato Londres mamba solo ba lo bana besi mangana ebike no avant na na poto akomeno beta kayu ngana ebibon sili ebite kana des éléments muté beba c'est kende vérifier au monde ba image etambola ki des éléments muté bebe azo senga ba mbongo na nzela batu ba komo ba wera sunga ye shibe sunga ye ale boyika le big manager intelligent no lubika mbongo peuple esa makamba solo pena ebisa yo na Congo awa mission moko ta koloba o na pesi mutu mbongo neti pechana saka mbongo côté c'est 10 000 c'est 20 000 mbongo batu na biso mukolo mbongo wili mushanite na ko ta fena makambo te mais vie na sunga batu mingi ba mbongo via za nango aluka biso na problème
na biso fa lingaka te otanga komona makambo boye maloko la vem ta otinda yo alingaka te bon ça va so omoni Jésus tango ayebisaki mutu abikisi mutu abi kende kolobana mutu te tellement mutu ane lekela ka salani ngape elekela kama mukoda boka salaka mambo fa salaka yango bengaka komona olala boye wili musheni ola muka boye wili musheni obaluka na mabele wili musheni olobi yango trazo mafungu odimba mais producteur congolais a descendi Londres na obetaka pa na katika mocha suki nazongi na ngai c'est na OK Londres ka na kataka mocha suki okende ka no benga na aéroport au film moni micro na caméra gradi swapa kanga data lelo Gaël Shungu bokanga data lelo balobi na ngai akende Londres tyenga pe témoin na makambo naye ngala ba préparation ba voyage na boyi na koloba po boyo lukela nga micro ke no kende jour nini na kende kaka mais ya bimisi biso atie micro témoin na biteza avant 2022 Fiston Kaluji les jeunes oyo azana malédiction mbongo na kata Londres Fiston Kaluji ayibi makambo kala mingi te avant 2022 avant 2020 te tona 2020 avant 2022 na ke kataka mocho suki na tsongi na kataka président suki mocho ale pele te mara buga like lukanga algasil bo na ke komseki buga bien na kataka mocho suki na zongi tala niveau tala ba grandeur c'est là nata non mutu moko tala nata no mutu mona fona po bato basunga so bazaka mo ebele esengaka mutu azo sunga yo faut moi libanga esala ke moi genre donc yango kutu donc esi de legate yango legate donc le phénomène ye na benga ke phénomène yo boka nga pena luka kombo na nga na boka Micho Dianga na kata Londres na pese moto puis Sempangi wana ndegra à centre. Il y a Forme qui Sempangi, Roberto Kintiona, ami personnel, il y a président Afan de Chakulenda, Pessi Mbote, il y a Roberto Kintiona, wana ba grand prêtre, il y a London. Ba grand prêtre à London City, on a continué ba grand prêtre à Paris, le gars là, il y a Joe le phénomène, il y a Joe Suika, bon bantango, il y a Malé à Tokwasa. Malé à Tokwasa bo pesa ntango na lela bino ya trop ya Josuika na bosanite Malé à Tokwasa na pesi bino ba mbote na bika bokola ndanga na Paris wana boze belé na minito movandi pe na bitando ike na bino ya Raoul Mulobo akolanda petit neige ras malele wantashi masana ngai ya prêtre le président Poli Gucci fondation libiki toujours na bika pa vandi pena akolanda ras malele na bosanite Britazi Makanda Britannique Makanda Guilain d'or Guillaume Meonga bavande pena so ba hotala chikas malé sala Guilain d'or na Suède Guilain au Melonga oui tunanga ite ya palais ti lelo pe Guilain Melonga monique na zio lelo e umele komi mbama ko papa Gigi Ziana Leli papa Gigi Ziana Leli Britannique Makanda asa jeune moi mbinga moi brape na ba bogarbu Melonga on a Suède Melonga attendez-le tout monana attendez-le apesi mbote vandisa batu na poto komdana suka vandisa batu na yo ngape na vandisa kwa Angel Makenzi Soumali Angel Makenzi Soumaï Makizembe Angel Makenzi Makizembe Angel Mouswahili oh Angel Mouswahili ganter propre oh you bien den ganter ken pianat ganter ken pianat pona kosukisa Patrick Ekofo prêtre Ekofo prêtre eso na ebi pe Patrick Ekofo na ebi Patrick Ekofo ya Patrick Ekofo bana Londres ba simba Londres va palais basunga Kofi wala ba palais Harry Wilson de Busi mokonza risi Massa Poutino ya na risi Harry Wilson ba beta kana na poza Poutino bu mais ça na yonde donc on a un problème sérieux et que Londres o lo bana biso so ki angote sankara niveau ya ko sasa yo na mona ka nde sankara ko to pamelizia na zangi visa ayo sambelo zangi visa to pameli petit papicho likole kemba poto eboyo et comme na posa baziana ngai trésor mafungu odimba les meilleurs producteurs congolais à Tesseni na yete na koti pa
Merci à vous tous qui branchez scotché Rolanda Biso na Wantash Télévision. Restez toujours branchés. Wantash Nabino yo Jires Malele toujours présent, toujours à la page. Maître Yannick Kini les millionnaires. Merci na yo pour la nyonso ko sala. Merci na tonton Arenji. Merci na Alex Moulimbi, mon ami d'enfance, mon ami de longue date ya Luzomba na South Africa. Bino tout bozaka branché Rolanda. Na bosaninte ya uli mushene code mboka le code mondial. Ya uli mushene prêtre. Dans tout tema na biso. Bosani sunani. Wana mutu na ngai ya kosakana te ingénieur Théo Kalala mutu asungaka bato afanaka na bato 10 baskets de continent na robosa noter tous les jours na bosanité chapelle wiri muchafi wakalenga likofe le kimba suna pasi na pesi yo mbote na robosa na te on fallait ko garçon Paris na pesi yo mbote ngape na bosanité ko pesa staff na nga dynastie bomoko bosa na rapé na biso Paul Mutu les transporteurs Paul millionnaire à toute monnaie confondue comment fait na biso to kendaka wana na limité wana banini au président to kendaka limité ngana ya parti politique Jacques Makongo la kufa va kufa mes condoléances mes condoléances na famille Jacques na yebite falo benganga pia kufa ndenge to kendaka wana na mona event zote zaka bien tande ko pela ndenge pekaka to zui matanga na famille ya Papicho Matendele auto kufela papa mes condoléances na Papicho Matendele Papicho ni c'est bon appé auto kufela maman Jacques moi là moi bien joué avec Papicho ni c'est bon mais Papicho ni pas mes condoléances na ma famille nyonso ba auto kufela obike to ba tu to leka na biso intila sala mutu mabe mabe na litomba te bel tombate na regretter maman na raisonner ve Jacques jour on a rampiaka zana bengaka ko zawa pe zana tikolela pas de soit pas ko zo mingi te to bimala biso na